Sécurité, général Patience, colonel Rouse, major Van. René John Golo, ingénieur le plus fort, Nakata Mpolon Kwane, Mali Mama Landoa, Papa Naleti, Tony Annette, Solomone, Ngonina, Verongia, ba Mama Priscilla Motema, Oyanga Isai Isai, Mokanda Sarabondo, Mabuti a Pacifique, Balingite, Ngana Eto, Ngana. Ma kudisa na jobu afingi na indule mane dule mana za ngambongo alingi kaka mwana na bango abala moto oya tona bambongo asifika lingi kaka mai tu veux épouser ma fille dis-moi qu'est-ce que tu fais dans la vie ana kirba na braza mon entier okilo ngaba qu'est-ce que je fais dans la vie Billy Septe Thierry Congolo na Hollande maître Van Damme corps mystérieux Sankai, chez nos imamba, Ekweate, les lumbele, les grands joueurs. Nalinga miziki, nago yemba, nago bina. Mambete, zikangana, yemba, na yemba. Salon Frank, na bute. Zembo, yo. Abunana, kwe motaka, Virgil Andateka. Zikana yemba, zikana bina, mozala damba, konela mama neko. Patricia Bokonji, les amouali mana bandal, ma petite amouja lève na yolo, aussi ma saï saïa kwe a tedi. Et même bayo, on prétient toujours. Papa Félix et Samba, chef coutumier, trésor lol en Aziz Makoukoula, Mbayo le grand joueur na René Makondeli. Coach Bea, Viva Mafinga, Joka Kabengele, Oki Bulo, Julien Marana, Jobu, Mokonda Sekiriti, Nous sais c'est un peu, mais va comédier, tu as pour moi la voix qui vino, la vie est sauvée. Manu Moukaka, Mégalide, Jean-Luc Moukoko, Basikadi, Mokhtar et Petit Chinois, na Paris 13e. Oh, mais Yigalele, Yigalele, Mwane, Adela Yigalele, Samweke Yobichu, Atandu, Maître Pablo na Hollande, Maître Kaba, na Placide. Allez,
chez Caroline, elle est dans ma finga. Oh maman, ma zozima. Zoto ya mama yo ande panyeba. Papa James C. Yami Gami Nana Milayi. Allez, Touke. Allez, Badjo, comme on a dit, moi, je me dis, toi, la marche, je Nalindanda, mon pas mon conduire de Seni, occupati non, tu sens ça ici. Le lingo, le lingo, le gaké. Mama ta gante, ta mon salute. Mama ta mon kishi, pitoto. Mama, comment ça va? Oka mon sala. Loli, Hoshi, ma zélève, mon papa Keren, elle l'engi. Tout le monde est dotido. La toison d'or, il dit m'empata. Serge Palmi, Pique Capella, Tiafou, Yumo Kabila, Elvis Suga, Bouya Mayola, Alfred Manda, Je te dis, c'est Nicomo Konti, et Poyate, Monda Abe, Tonton Bat, et Nelly, Kadi Mouze, la capitale, Yachengen, Salona Bangodi, Bango Show. Papa wemba ekuma ni shungu wembajo. Tofanda ki nabiso kalme na miziki nabiso. Weko tumo la pota ya akustik. Talanga peti na wana peti akustik. Epona kose pesa diriki nwani. Kelanga ba pwenko. Ah, peti meka kaka. Soko wako balika mbango ha. Masamba ki nwani na kulutu edon zoloko. Yedi ki nwani. Na besi olongo nyami. Mama so sala na vinanga sai ma pesa yo ni ni o sali saba te bele na mo kiri solo kasi adamele si ba pesa yo teo lo ye monga wendo na sai donze mi bomba yango na mote mai oh ni duke noni mosombi monene pe moteki monene ya mabanga ya talo na na bosa nyo na kamfufu kongo mo bimba be monda ntie. Didi kinwani, papa na bebe diamse. Ero koni na pesa yo, bona masa, usala na vinanga. Oh, salisa oe, kasi anda melezi ba pesa yo teo. Lo ye mbonga na nzemi, ombango na motema ye. Ero koni nyoka, ngelinga eroni. Oye se pelisite motema na yo.
lobela ngai koyo kasonite elingi yo elingi ngai eloko nini okangeli ngai elongi oyesepelisite motema na yo lobela ngai koyo kasonite elingi yo elingi ngai bawela jidiae bawela kinwanie bawela jidiae o kinwani bolingo ya Pierre Binda bawela jidiae bawela tema ulembe bawela pepe kinwanie bawela jidiae o kinwani bolingo nini nangai bandeko e kinwani nangai ngoya o Kinwani la muka na tongo e Maboko pete o Kinwani na duzele bandeko e Nseko kaba o Kinwani la lakate bandeko Aibesika ni pase zali asalisa o Miwela o didi Kinwani na ngaye Banga na nyoso na ngola Ba mama chato rouge, ba mama ya matonge Bobe papona kinwa Oh bawela ole Bawela ole Ya ole le Ya ou Oh bawela bolingo Rauli tono Masamba kinwa ni bandeko Oh yanga ipepe kinwa ni yeye Oh mama ole Ya ole Ya ole Bala Bomo nanga mabete Soki na bwaki bato mingi te na nzembo oyo Mpara Bala Pwa na lepa ya didi kinwani Eko ki deja Oh kinwani Oh mandefu na yo didi Kitu kuntu kabo yo Bala didi yo Oh kinwani Mpara Bala didi ye Mpara ye Oh kinwani Oh ndela ya minu na yo didi Kolandela ya kamfufu ngoyao Bala didio Oh kinwani Kinwani ye Bala didie Yama samba Oh kinwani Olingi kosomba diama tope koteka Kima mbango na grupe dikineo Bala didio Oh kinwani Nanda monike Bala didio Oh kinwani Oh kuna baka kola kamoto te bandeko verite Priya diya mambo ngonde okozwa ya solo ye Bala didiye Oh kinwani Bala didiye Oh kinwani Masanga Mwana yoka tolia babos Masanga limite o masanga Nge jarine ayoka kaba Masanga limite o masanga Lilo akuma moto Masanga limite o masanga Mwana yoka toli Dotindo, dotindo, dotindo Tule monde Dotindo, dotindo Bana mpolo nkwale Dotindo, dotindo Disonyo sotobina Dotindo, dotindo, dotindo Dotindo, dotindo, dotindo Karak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 
suivre Willy qui tourne. Allez, syndicat, tindika, tindika, tindika. Tokende, tokende, bilombe bo tindika. Ba mettre bo tindika, ba bomba bo sumanga. Tokende, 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 tokende. Tindika, poussez-moi, poussez-moi, poussez-moi. Kanye, nye, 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 nye. Kanye, nye, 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 nye. Allez, j'ai l'impression comme si ça va encore tenir. Nous allons continuer. Bilombe ba bomba. Pour ça, il s'affiche ton ça, il s'est la problème à Zana Moya Motuka. Je suis en panne. Allez, tindika, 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 tindika. Tokende, tokende, tokende. Nenganyo tindo, tokende, tokende. Tokende, tokende, to sanola, tokende, to coupe, to décale, ton dombolo, to binanyo so tokende. Bilombe, bilombe, babomba, bayanke, bayakuza, to binana mouvouma, to binana mouvouma. Beta moninga one, one, beta moninga one. Tangi, mazaba, bobunda, bilombe, bobeta. Krupenzo ibokende, Chicago, bobunda, bamaimai toleka. Bisonyo so tokende, tokende, tokende. Tindika, bana bichengo bila, bole mbate bo changa pwa. Tokende, tokende, atankale toko koma. Tika bango balika, biso biso pe toko koma. Kaka, sisteme ya raka raka, bamwela tokende. Kanye nye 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 nye, frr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 
Alors, petit camacamba, pindo, bosso, ton kire, boko, et bana, au boy, maraton, boko, et le gokunda, bimbe, ou est à mon tout cas, sai, sai, et n'y kimia, on y va, on y va, on y va, on y va, Jean René Golo, moi, Napoléon Pané, Mobali, Malandou, Nakatia, Afrique du Sud. Kizito zala na piko Amari telinga pesa esengo Bezala na piko Oya kizito zala na piko Amari telinga pesa esengo Bezala na piko Leki Nkeba Nketabaka Kikokoto Kikokoto mbuta Motuane go panza na yo Chaga motuna ope mena mokolo Otumo la gae Geta paka kinkokoto Kinkokoto ambuta Pipipi Oye pipi Kupele, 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 kupele Kupele, dekale, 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 dekale Tapi volan ekilipe on y va, to pumba, to pumba Deka pumbaka, sosa pumbaka Chakwe pumbaka, taba pumbaka Allez to pumba, on y va Décalé, décalé, s'envolement, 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 s'envolement Tapis volant, équilibré, équilibré, équilibré Banani, babi, pola Karengila Hey, hey Kudu kudu be, be Kudu kudu be, be Kanye nye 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 Brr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 r
Kalama Anastasia Kasanda. Beni mama bapoti. Signore ma finga Jimmy Mutanga. Beni mama bapoti. Bango show, bango show. Oya tekunade, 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 tekunade. Beni mama bapoti. Imi lambufu. Mekakpa. Ami ma wia kwa. Tamo to zaraga bana mikie. Mama bamba, mama biscuiti, ma grata na mi kata loso. Tu bana bali nganini e. Anniversaire de mariage et j'aimerais organiser une soirée dansante. Bien sûr, mon amour, quel est le problème? Mais nous n'avons pas assez de disques. Mais comment? As-tu oublié le temple des rythmes du monde? Le temple des rythmes du monde? Certainement, Mega Music, le disquaire numéro 1 des musiques afro à Montréal. Compasso, zouk, hip-hop, reggae, chansons françaises. Mais oui, Mega Music, où l'on peut trouver des disques importés à 14,99 seulement. Certainement, et pas oublier dans Mega Music, n'a besoin des CD importés à bas prix imbattable. Thank you.
babina e, ah, babina ya lola e. Sasa yabini bato baseperi bomoni bapomba bomoni clip ya Didi Kinwani bomoni Sideman bomoni na générique na bino sorobondo yango pourquoi pas bosse kana mo ni soromuke comme d'habitude ninga bomona ki sasa yi abetra mino lisolo na kati ya mai makolo na mai na betra mino lisolo na moto kwa lilo lisolo liboso ya M, lokola mon pauvre, mon conjoint, mon fils, mon lokola McDonald's, lokola ça c'est ma finga, lokola chance, papa n'a plus son venant, M mesalité, mais pas y a maman, tout ça mon amour, M mesali. Alors merci Nabino Bandego, nous sommes posés pour la nanga na minute. Na combien de Nabino solo, y a Vingwabin Zali nani. Vengo bazali moto yo alemba kisasa alemba Congo alukaka bima na ye akende na ye na mikili ya bapaye njoka na mikili ya bapaye bino moko boebi kanda mukanda otobenga ka mukanda mukanda ne yangwana nde solution pona kozwa mikanda ezana makambo ebele bawo bazana mboka bapaye baebi ngai deja nenge nini pona kozwa mukanda ezaraka alors Vingwa bien la stratégie n'est pas Mukanda et c'est n'importe quoi moi aussi moi qui a mondélé pour avoir Mukanda bandeko donc à base à mondélé et ça comme mystique ceux qui montent en a besoin Mukanda et ça la monico comme on va dire car on ne dira bien au besoin monnaie mubangé oh mubanga ça coûte tamra coco falobi mais à ce monnaie mubangé te à ce monnaie de Mukanda naé yanguana à ce monnaie Mukanda naé à ce monnaie 10 ans naé oh bandeko et ça la qui terrible Vingwa bien tango akiti na aeroport ya mboka oya kenda kibino moko ba mboka bele oya bilengi afrique ici des mboka elengi europe kuna mboka bilengi zali na america na asia bino moko bo binenge makambo zali Vingwa bien tango alingani na mwasi na ya mundele mwasi wana zalaki mukolo deja mais na ki mukolo na ye azalaki na relation azalaki na mbongo ebele pena na ba pangu minene na kati na poto mais na ba province tango Vingwa bien tellement zalaki na besoin ya mukanda tango mbalingali na mwasi Vingwa bien asepeli alors stratégie ya Vingwa bien zalaki ni mpozo ya mwasi kokena ba mall kokena ba east gate Vingwa bien azalaki na kini muto atangaka même pas junior même pas kwaku mais Vingwa bien komi kokota ba bibliothèque pona koluka mundele ba restaurant kokena osombaka mai pokutana na mundele Vingwa bien, alingi toujours ko fréquenter ba milia mindele. Ba McDonald's, ba KFC, ba Nando's. Alors, Vingwa bien, ayeko kutana na mwasi ya mundele nzambe asali baringani. Bongo tango baringani, lokola mwasi ya mundele aluka mobali kalazwate, akutana na bakwa Vingwa bien, aluba ke niko vanda na province. Ba ke bongo a 2325 km ya capitale bande ko za kalkola ngomba o so bimisi mutu na fenetre boye o so muna ka bande ke bawo doda bambisi na mai Vingwa bien kenda kuna neva Vingwa bien mwasi wana pe Vingwa bien pona na bakalkila sala ki yena mwasi wana nde baringani sera ba plan na ye ya bolingo na bango mwasi wana après 2 ans akokufa njoka mwasi wana mela Vingwa bien ba vitamine aliwa Mindele bakomi bakisi kili kili oko oye kan makasida oh zo si sa malaria oh si sa typhoid ndoka mosi wana abikisi pusa kalibo e pusa ezo sa moto bo jeunesse Vingwa bien 5 ans mosi azo kufate 7 ans mosi azo kufate 8 ans mosi azo kufate bandeko Vingwa bien mesani na viwana abosani milia ba kongole
vengo abe comme une na milia mindele ba restaurant moi si pe abundi pona mobali lengo abe vengo abe ajou mon sala bien mon comme ibandeko motauti na souffrance de souffrance à poto de poto à kobonga bandeko et comment est terrible jour moko vengo abe nyako kisa âge na ya 45 ans moi c'est mondele wana uti koko kisa 75 ans nae parce que les effets vengo abe atali 10 ans na ya poto après un mois na jour mondele après deuxième mois na ya province na beti 10 ans yango na kata province en tout cas anniversaire na nga ya tulo fona fêter yango à la congolaise bino moko ba bimoto autaki na milier a changer milier a comme na milier mindele moi si na bien non le congolais non faut pas aucun pas congolais soko lingi toke na milier mindele bandeko ezara ki pito pa le benda bika vengwa ben tango jour na ya mbota me komi pembeni vengwa ben a obeta mbota mane kara pour moi si na ye ariko tumula li solo anate pour moi si na ko kapabi majour wana to basala nini vengo abe à salaka de 7h à 14h mais jour wana bisi moi si na mundele na ko sala de 14h à 21h moi sa mundele autorisé vengo abe se pele a sotelo bio ndambe okilo sambo na ngai na mona bande ko ngaba kongole kola na ko maka soki na nyina kanisa mama na ngana moni mwande ke moko a moi si ale kina bia mama na moni mwa mbisi moko badodi na kanisi ah mwana biso akacha kufa tande mbisi wana kufa vengo abe tango moi c'est autorisé vengo abe c'est peria bien lelo lelo yoville lelo matongé lelo château rouge vengo abe ye wana koti na tupi na ye bandeko tupi ya cher oye bimi mikolo vengo abe ezala ka 3h du temps ya route banambo ka bavanda ka ti na milier ba congrès ba kutana vengo abe akay ta vengo abe zoke na bia mwasa mundele yuma ta la mwasa zo kufa kala mingi te ndoka basa mindele bandeko banota kama kamonyo sa agenda abi ke le lojo anniversaire mo bani nangai chance pona epe mwasa mundele bi chance ndamba sali mo bani nangai sala de 14h a 21h pour permettre nga pela luka surprise ni na kusala tanga ko surprise ni beba bandeko pesi kai vengo be akei agalisi mwasa yebite mwasi be kuna agenda pesi azo zera vengo be zonga po asala surprise vengo be akei bandeko bino moko be bi soko mesani na Nando's o mesani na McDonald's o mesani na KFC sikoyo e komike o moni fumbo o mona kala mbinzo o mona kala madeso o mona kala bandeko vengo be ale na ndenga bosalite vengo abe ale na ndenge na baka na ndenge ya boniama na ndenge ya dekula isangole makokoto ao lia o kipeta lo bina lia kala ça fait 10 ans ma desu na lia te fumbo na lia te vengo abe bien kosim motosha bongi vengo abe sous gaer boy 20h ay vengo abe reli abiso kina longo a 20h tina ko makakuna 23h lelonga na mama ekobeba le longa na mama libale kufi baboto nga mukanda na ngai vengo batali mukanda atali divorce atali bazong sena Congo atali souffrance atali bonheur vengo ba koti na kala la kibande kone ba kongole ba mo to vona mon frère to mona na kala vengo ba akoti na motuka ye wana bandeko ndela la ko pupula akoti aiwe o to benga ka autoroute o autoroute biso to benga ka kubino bo biso na komo to na mo autoroute na biso kote ona za katoki moto akoti la kisa vitesse na yo na presse de liberté wana bino mo bi kota stand kamanyola e bongo tang vengo ba akoti aiwe quel vitesse ndoka mwasi na ye na sima pesa tikala kabia vengo ba ringa kabale mingi abengisi ba Zidane wana ba ndeko Zidane aza suke bele lox ba Barthez Barthez kuta bana okanga nwani abengisi ba nani ta abengisi Aziz Makukula Trésor Lolwa makolonenge o na benga ka makolonenge René Makondele lelo mele nani o ba bengisa kita na fetu wana ba joueur presque tout obino boyebi bazalaki wana ba mbayo les jeunes mbayo bazalaki wana ba mbala mbuta biscotte moi si wana bengisi ba joueur ba star ya minene pour na mobali nani ngakabali bino moko ba bili bumu gere koti ba frite kota banane avant siko ba mbinzo e bino moko boyebi nenge ba raciste
nenge biloko ezalaka gere comme na libumu mbinto asimbi frites bino bokansa nini fait frites asikive asimba boy ketchup soupe afumbo landi ketchup akimikota mutema mwamba ana epesi trouble na libumu vengwa ben na vitesse ayi we na gere comme le kana libumu madeso atari bewana onando sio yaka petit bino mon ander bumo ya bino euta congo a petit qu'est-ce que mon estomac qu'est-ce que mon main estomac nando c'est pas de gars na nenga obude ba trouble wana nyoso ba tu ba soufraga et ça ba to bazandinga ndinga na moto tango mi pepe minene mikoyaka bino ko baby mutu so ko mina mbongo azui to mona ko ndire bino ko musu na nzoto na biso fait glisser et le ko ani sala même ba compte ba ebi Ah, tu as mon angel. Olé moi si, à fond la porte, c'est la télécommande. Moi si, pena yé, à fond la porte, à dire, oh, Ngwabé, mon mari, tu sais quoi? Ngwabé, zo kam, mon mémoire, so, naye retard. Azo yam manga la gentillesse, boye nengenin. Oh, Ngwabé, mon bébé, Ngwabé, tu sais quoi? Ngwabé, mais quoi, bébé, quoi? Mais aujourd'hui, c'est les jours de ton anniversaire. Ngwabé, Oh, mais j'avais oublié, bébé, j'avais oublié. Ah, puis non, ne t'en fais pas. Surprise, moi, ça pour yo. Viens, on va mettre un surprise à bien. Mindele, si, zobo, sinon, tu fêtes dans la kuna. On a moi, flair, mon bébé. So, moi, gâteau d'anniversaire, moi, on a fait ça. Toi, moi, carte. Bah, comme il bosse à porte, il y a un dégo, pour pas qu'on t'aboye. Moi, ça, l'on a le foulard à chacun à mon tour. À quand il y a un ami. Tango mwasa kangi ngwabe misu boye wanape ngwabe kere makasi na libumu eloko moko ya mabeye eloko zose nganzela pi ngwabe abijame na tika nzela te fe rouge mwasa mundela ebe nga bloko te falo ngwa pona salangu mwasa mundela fungoli porte bandeko a signale ba grand joueur ba barte jabi boza la calme eloko za surprise mba nanga ebe loko te ve ngwabe tango koti Pourtant la démarche, viens voir le côté, on a parlé. Viens voir le côté. Viens voir bien. Viens voir bien au côté, on a parlé. Viens voir bien, Mikangi. Moi, ça m'aime. Mon mari, tu marches pas comme ça. Il y aura un viens voir bien, mais aujourd'hui, c'est le jour de mon anniversaire. Je peux de toute façon changer mon démarche. Bandeko, Hindi, wana vengwabe, na kitendi na ya misu. Atube me mwase o sala no kinga na genawese na bombarde. Wana ba Barthes ba Vandinie ba zoze la balongola foulard wana na miso moi si pour moi mobale mon na gâteau bongo ba beta maboko fete banda surprise ko mobale nga ka foot ming bandeko moi si nzoka a bosana ki almet pour ko perdre sa gâteau pour nga ki ba perdre sa gâteau na ino tango ba ko perdre sa gâteau tango ba ko longola ki teni na miso ba longoli mbala mo vengwa ben a moni na gâteau na bato yali nga ka ba joueur bani na sepel joka ande bandeko Tango, moi si abo sana ni met, abio, ben, Ngwabe, attends, s'il te plaît, j'ai oublié quelque chose en haut, et tu peux attendre deux minutes. Ngwabe, a moni ango chance, a moni ango lupemba, Ngwabe, le liango ma babia, dame mori lo sambo langa va surprise, moi soye amata. Ngwabe, bien misuné ako kanga, azo langa kaka, mouskapé a maman nengazo kende, kok, et matin escalé, kok, Fungo le porte ricolo, tango ka queen. Akangi tak ngwabe bi Dieu merci. Na bombardé avant mon soya kita, na bebi ça avant mon soya ya. Na se nokita kutangai, vengwabe a lembisi ndoto, a funguli a bandeko. C'était terrible. Pa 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 bou bou. Vengwabe yeba yako kango ya mingwana ndenga bimaka avec sentiment maman est en haut. Bandeko moi ça mndela kitabo. Mais Barthez a dit l'ox, sous que kewap. Zidane a dit l'amnouani, sous que kewap. Bapala Nainin. Moi, ça m'a dit à Batunoso, Vengwabe Balonga qui t'a mis sous mes Vengwabe mon abattu et belé. Batuos se chamaillé, non, c'est pas comme ça. Toi, tu nous avais invités pour que nous puissions faire tout ça, m'a surprise. Mais ok, m'a dit l'amnouani, m'a dit surprise. Quoi Ngwabe, qu'est-ce que tu as fait
bandeko ezrake inda mosa mundele mabete me ke bana surprise ton bandeko tanga na betili solo ya yave ngwa be ba chrétien pe kota na tsaba ngi bongo biso bongo biso bongo bino pe solo zali pona bato ba ringa kanjambe pona nini bino te bongo bandeko pona bino bato ba ringa kanjambe na ko betela bino masolo misato pourquoi na poni frère Patrice ngwe musoko parce que azali pe parmi ba musicien oyo ya chrétien oyo na ringa kamingi omoni musique to zali ko bete zali bo bele moko bandeko. Mais, et comme il y a côté moi comme mondaine, côté monsieur comme musique chrétienne. Bande comme ça total bien. Comme on appelle bah OK jazz. Yanzambe zali, ndenge pe basode sode yanzambe zali, ndenge pe banini. Alors motonga na mona kalokwa luambo ya musique chrétienne. Et frère Patrice, pour l'ombre zaki soka mbi mamwa mbi mbi alobi, mobali mobimba ayoka sonité. Ndenge pe bino moko pe frère Patrice, soka mbi mbi alobi. Alobi mamoko pour côté toujours peuple de Dieu, pour côté toujours bana nzambe. Et bongo bandeko, eux ont une formation dans le copé Sabino. Frère Patrice nande kone wera, baswana ki mingi. Donc, je suis un peu plus grand. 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 Je suis un peu. Et ça qui bat au passe mingi na motema, balobi main, Frère Patrice, où est-ce que tu es? Cri wana ya fwenge, et ça yo, Frère Patrice, et ça qui n'a pas. Et bongo, bandeko, et ça qui bat samba public, peuple a yo kaka musique, na peuple de Dieu, na peuple a mokili mondaine, baye, pour na basambi sa Frère Patrice, n'a pas de wera, en plein air, pour beba nani a gagné. Bandeko, nzambe na likolo ebaka toujours ko protéger bana na ye. Botala, Frère Patrice, est-ce qu'il a gagné qui? Est-ce qu'il a pesa qui est? Longonia, pe trophée na ndenge kri na ye. Et bimaki me kri na ndenge wera ndeko na ye. Ayibi yango, tangwa ayibi yango, alinga sakana nango, yango Frère Patrice a sirika ki makasi pour na kri na ye. Tango, juste à ça qui n'a besoin de l'album ni de bimaki liboso. L'album est à bonjour. L'album Oyo, Wera Sali Sikoy. Bonjour, Ebima Liboso. Wana, Nabata Mokili, Nabata Nzambe Bagangi, bonjour. Bah, Frère Patrice, la kisa biso sikoke, kri wane zali ayo. Frère Patrice, abi, bango ba yem bango nano, pona la kisa bino ke ba ibero konangay. Wera Bengi, demukuse na ye, ae, azi mikro. Ya, ya fwenge, kote mokili batomba ni babie, ya wera, bana Nzambe bacheli boko na itama babito poli. Ndoka Nzambe, atika abana na ete. Frère Patrice, y'a quoi la kisabiso? Frère Patrice, azu micro. Alors, oh, kolo, talanenge batombo ni maboko li boso. Mais, bazo matan escale, biso toko matan assassin. La kisabiso, ce qui n'est pas bon, c'est rien. Oh, bo bangate. N'est-ce pas la kisabino? Frère Patrice, pa pèse un micro, a démonté que kri ezali na ye, pe a gagné ki bandeko. Et loko nini la kisabiso kri ezali na ye, na loembo na ye, a yembi yango. Mouni yama, mou yama fwembe. Munu Yesu mupeleve bandeko tambagaka muni yanga muyanga fwenge batu batelemi batu bible barabi Frère Patrice a gagné na minute oyo wera son na la prison Frère Patrice a gagné na kri na ye tanga basisi procès wana Frère Patrice a kiti na podium azali ko kenema makolo makolo bana nzambe pe bakeli na bango batu bapandani Frère Patrice azo tambola a komi kote moka moni bana mike bazo beta bale. Abi a tel nesengwana, le coin a gagné procès, n'attend pas banonde bazar kobe tabali. Bandeko, Frère Patrice, tango telemi, azako tala bale boe, papa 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 pa, a talibale, a talibale, a talibale, a talibale, nandenge makamulega na bale, et sili, Frère Patrice aleki. Bilamoko bebi, ye, soka moni likambu, na concert goya, a kobe tali soloana. Et bon, on a concert, et bande, a bani kobe ta concert nae. Frère Patrice, on a bêté les solos, mon gobe. Concert, on a bêté les Zulu, les Chege, les Toti, les Banani, Banani, bino moko bohébi. Frère Patrice, on a bêté les solos, babi. Tala, biso jete, salino jete, bêté la biso concert. Le nom a solo, sika, soit les solos, mon gobe, yakala. Toro facha. Frère Patrice, a raisonné. Oh, kolo, pèse inspiration dans mon salinayo.
mbalamako baneko ba inspiration baneko ya frère Patrice oh baneko asa muto nzambe frère Patrice ayembi ayembi éternité oh, éternité tu es tout pour moi oh kolo makolo moko naza ko leka rangela kolo na moni bana mikeba za ko beta bale mokete boye na mona mongete moko ekoti wo ngamba masusu balobi bale wana ekoti ngamba masusu wana balobi bi wana ekoti te bana bakimi mangwe pa na ngai kolo balobi fra Patricio moto za raki na sima poto ya bisa biso bi wana ekoti to ekoti te bana na nzambe na tari bana oyo bazali na mai na miso oyo balobi ekoti te oyo balobi ekoti na na bina zali mosali na nzambe fona katari kamona bosembo na bisi bana na bibaluka na kokota ya bale na poto te kolo kasi baluka kokota na bino na bokonzi na likolo na se sova kina ni kambuana bandeko bana barobia ntuka fra Patrice oleta lukana ni kokota ya bale na poto foto lukaka kokota na bitabo konzi bali kolo ndenge yo tata isiko vandi ndenge yo mames gozali lukana no kokota na bokonzi bali kolo tika masenga nyama se makamona mbindo eko mema bino na bosorote bonate bokokunda malokola bakokundaka nyama batrabo moyina musalate nega ko yanga inga naki ko sa musala o no so sutena ki musala akoza ngate ko zo longonya na ye neti papa na biso Mike Bombito MGG papa na biso ingénieur Yves Engona ingénieur Yves Engona merci à trop pona musala na biso manager na kata kin malebo yo pe longonya to pap mineza yo hebi ba soutien na yo Kuruto Adrien Mokondi, merci à trop. Bonnie Liston, les super japonais. Yoza bongo ba kote kuna mikili na poto. Nabi ke yozali danger très très fort na marketing. Bonnie Liston, merci à trop. Nagope sambote na Nelly Lissano, yazali collègue ya Moussala. Ako sape Moussala bien akata fou d'ici d'ya. So ki comédien ou ya wa okuta na Nelly Lissano te a. C'est que okozo ba circuit ba Mike Bombito te okoluka nanya ko filmer yo okokeno kozo sokina ninjoka papa vena azane kala na sima wana foku dana nelisano po a expliquer yo et bongo sokina lekina na kina nelisano na koleka na Doudou Manono azali bongo donc moto asimbi musique na kata reference na Johannesburg ah merci nato na tona yo Doudou Manono Agence Grâce de Business chez Papa Vicky Longon et Papa en tout cas au sungi mon annonce c'est mingi leki nao ndeko nao pona biloko kene na kisasa en tout cas Papa Vicky na agence nayo Grâce de Business ndamba pambolango et kende musika pe ko lembata na losambo ndamba zo mon tsanga biloko mingi za ko na agence nayo ba ko tinda banda kuna Congo yo moto ko memango na zo mon belé na minute oyo ba to ba ko ya ba ko frete ba avion mais ba ko ko tsanga na agence no ofrete li ba avion et même avion na Congo yo ka moto sa makambo wana yo murumuru sprutu kaparata mamel ko brr la chele gen korze pao Mère Pelagie Massamba, merci non maman. Babi na jobura au Simbipe, hein? Ce qui passe c'est le loba don na pe na jobura au là très bien. Mère Pelagie Massamba, continue toujours bakwenda vutuka po biso petolata kitoko. Salon Bash na Times Square, merci pour na ba soin bo sali sai sai pe et longo ba salo sai pele sali sai sai ba soin na remercie pe parce que ça fait parmi ba salo et simba ki sai sai et bon na mona na kati ya salo bas papa na ngai Kenzo merci pour na ba soin ben invitation pour ça langa ba soin na jamais ma non ba jamais ma robo kota ba mona grand coiffeur azawana yele ni kota na kombo na ete bon que ne pas découvrir mande fois ay belé abeta ngoka we j'en ai marre. Merci à trop. Et bon, ce qui na le na salon et à papa na biso bash na le qui na salon et dona et noda new generation papa na biso et noda yonde batenti na sopa mona yonamosa et sena motu sano ana motu sarangamo na sangelo kakope sabino mais mukona kokufa bosse sena famina na motu bouchango comme mannequin na salon bokatango soki tika la modèle soki motaponi ala ki sa motu na ngai bongo azone bike salon na bino karaming toza le sel salon na monde o bacha pri ya kovo to mona ka obuki sa reine
Lox, de Sarren, Kovo, Bodbaye Bagate. Donc à Kovo, il y a dire n'y a pas parce que ma casika en attendez ou en ma camomingité. Merci, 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 Nabino Nyonso. Au bout d'aller continuer, Kosunga, Kosunga, Sai Sai. Si de Sepelas, si de Sepelas, hein, si de Sepelas n'a pas son mot mingi, kangourou. Ah, kangourou. Si de Sepelas, merci à trop. Papa n'a pas eu pour un dingue. Au banner, on s'appelle ça, c'est au contribuer à un album. N'a pas danse, ou à Mike Mike, ou à Zariko Kota, un album, au contribuer à qui. Donc, Yamwana, merci na yo. Oh lele. Bana Jobour, donc, bagi comme oh lele bagangi. Oh les Blanchard, merci à trop. Vous allez seul, jeune. Oh, il y a ma solo. Vous allez toujours permettre à ça. Pour nous coacher par idéologie, mon sou. Pour te vivre bien dans le monde. Faut pas oh les beaux hala. Pour vous passer par concert. Très bien. Place nous au coacher local. Que batote. Oh les merci. N'est-ce pas que vous avez dit ça et ça. De Moukoko British. Ah, Yemoko. Le rouge dans le noir. Le premier homme. Qui m'a fait coucou dindon, dindon dans sa marque cité, yo yebi, hein, aux allées première moutou, oh yo, a yamba qui sa yisaï, a tamboussa qui sa yisaï, ko tamboula pran ou yenoko visite, a foule du site, yo moko yebi, le rouge dans le noir, aux amotari bosso, au marca li solo, to saranine. Et ça m'a quand même zambé, faut que j'aille toujours le premier dans la vie à moutou, ko sale loko moko, pour abosa na kaote. Yangwana, demokoko british, tant qu'on a pesé au mot, na moni maramoko, kulutu, américani, mawa, mawa, kulutu, mawa, tomela, men keba, moko mosu ni boko tika raboué, foko benda raboué. Wana, conseil ya kulutu na ngaye, américani, mawa. Et bongo, ceux qui n'ont pas kulutu na ngaye, américani, na koleka, et bongo, na ba, tout oh bah simbi bah santé abiso bah congolais na kati ya Afrique du Sud oyo. Docteur Papi Isanza, Docteur Papi Isanza, yeah, à la tina microscope, à la tina opé sa maquillette, à la tina soye na hote pour l'examen, ya tarabé moto boue, docteur moko boue, à tel mot avia, tina mon mosiso, malaria moto ibe tcha mosiso, zwa kisi, omeri, pobiki. Ce qu'on peut quitter, voilà dans la guinée on a procédé l'examen. Merci, Docteur. Papi Isanza, Docteur Bekoka Gaston, merci na yo pour nous avoir soutenu qui ça y a zo maladie tena mboka royo pour na ba santé na e na bela mon ko constater bo changement régime, changement ya climat nenge moto et puis ça toujours nous tomba ba nungu bino bozaki pemene pour na moi médicament. Merci à trop Doudou Toto. Merci à toi, pardon, à docteur Toto, na docteur Toto, merci à toi. Dodi Mombesa, yozara toujours pour mener à docteur, pour na pe, ba docteur pe bazel ko, pe sa ba tout conseil pour na ba santé, bino pe bozara na pour na ko, pe sa pe ba docteur ba santé. Na bi ke Dodi Mombesa, faut zara wana toujours. Docteur Jean-Michel Motema ya mami Esther, bino kuna na Cape Town, ezaka Cape Town Park, wana soki na nzela aéroport, kachina bino na Cape Town Park, soki na bosanite, longo na mingi, boyamba ki penga pe na ndako, merci vraiment, nazaraka ingrate na bosanaka bulamu moto a salinga ite. Kulutu Mwinda, ah Kulutu Mwinda, papa, bomana no Mwinda, bomana no Mwinda. Bino mago bamoni nini, monili. Papa, pelisa minda. Bamoni minda. Ah, wane zande kulutu na ngayi. Mouvement wane sali, zande kulutu na ngayi, Andre Ngando. Ah, kulutu na ngayi, Andre Ngando, mwinda. Papa, soko continue boye. Ta mousou su liwa anwe zaki, ta mousou naba, non antan. Nye bango, omipesi, pasi. Ya oko makoko. Mboko, bula mousoke leki, e baki sakape, bambula likolo ya moto. Kulutu Andre Ngando, kangama toujours, nande kona yo, kudema mpaka, pona ko soutenir, peti nabino, mwana nabino, le, ndeko nabino, sayi, sayi. Kulutu Mwinda Andre Ngando, merci à tola nebo zaliko soutenir. Ya Lolo Adrice, merci à tola sayi, sayi. Apesio Longonya, apesio ba merci à tola, pambato zali, kulutu ope zaliko sunga. Olivier Kande,
grand coiffeur, Olivier Kande, grand coiffeur, et vous allez que Simba ça et ça, ce qu'on a écrit référence dans le coin, on a bien tout allé, vas-y, let's go, pas que quatre abino, soukiwana. Et bon gros, n'a pas besoin de Sergio, Sergio Longo, Sergio Longo, il y a des Angolais, mais Azali résident en Afrique du Sud, mais à cette période, il y a des Congolais, à côté de la Congolais, à comment les Congolais, merci, Angola. Congo et Zari Moka Moko. To Zarabongo et Gozara Kitoko Mingi. Serge Longo, Mote Maya Mama, Rosi. Merci à trop. Nandenge pour soutenir Ndekonabino, Sai Sai. Kloutunangai, Alfred Manda, Nabosa Niote, pas Mateo Zali, Moto, la Sai Sai depuis Karad. Tant que Zakin États-Unis, Komba Sai Sai Monoko. Oyaka Afrique du Sud, Komba Sai Sai Monoko. Ozana, Oke Angola, Komba Sai Sai Monoko. Nakisasa, Komba Sai Sai Monoko. Kloutu Alfred Manda, merci Longonia, Nzambe Apambolo. Apambolo na yo. Vanda na yo. Bola Moto Sara, Eza Kozo Chakonti non na banque. Ata yote, me yeba bana na yo, Tikira Kabango Kode Abolamu. Bagole kata, bale sa carte, bazwa, bénédiction et paya, nzambe nkolo na bikamwa, nkolo na bolingo, nzambe waleki, mayele, bwanya, bopeto, koloka, oh, hey, tala, repasse chemise, achamo na javel, eko mapembe, mote manuele ki yangambe te, naloba na yoro kwa rapasse mouko na lupaka, keba, vanda wana yo, pochanje chanite, tala woy, tori repasse chemise, nenge nini, legi nenge nzambe repasse ka mote mabana nete, témoigne ça que chiffonné. Merci à trop. Si qu'on a volé Kabongo na famille Golo, famille producteur nangai au basumi mosala, balobi mosapi moko sokola ke longité, obele misapi. Et sokola ke longité, obele misapi nyoso. Po misapi mususu elobaki a loboko, omoni osuki wapi? Droite ka nta kiyemo ta sokola ka longi. Bagoche pe ba. Donc, ma boko nyonso, et sokolaka, et longi. Et bongo, du kogolo mokondi, yam polon kwane, mote ma bongo, ya Joël Bangou, merci à trop, yosa mokondi, yam polon kwane. Continue kofana, mboka wana, et sa mboka kimia, et sa mboka moko elengi. Ah, li solona motona mboka wana, voisin, omone wap, voisin, obende kyo azole la, nan zete na yaya voisin wana. Merci à trop, na du kogolo mokondi, yam polon kwane. Dans l'équipe, on a Pichu Golo, héritier Kabongo, héritier Kabombo. Donc, merci à trop. Dadi Golo na Cape Town. Yo, yebi ma solo, Dadi Golo na Cape Town. Mukonza bilele, mukonza bajini na mabe, bajini na sarite, bajini ya mystique, babola mon flair, moko mopandi. Donc, Dadi Golo na mukonza Cape Town. Merci à trop. Eme Golo na Poronkwane, na Pesio Longonia. Sans oublier Annie Golo, maman na biso, na monga fula, na toute la famille. Golo, mwimba na monga fula. Maman, yo zara toujours na monga fula pona ko contrôler business côté ki sasa. Pour faire za kabongo, longo na tro na yo maman na biso ani golo. Na pesi yo ba merci ya mingi maman na ngai. Na kemo moke pemeni ya na mboka oyo Afrique du Sud na yango tembe. Londres, anglais, nin, McDo, KFC, KFC. Merci na bino bana Londres, na kopesa bino pe mbote, na kopesa na Gabi Senga, mama na Michi, na Kilken, na Swaka, Lumbala. Merci à trop, na pe mama moke, na mela mama yi, e bongo. To continue na bino bandeko na ngai bana ya londe. Misu sebele na bandeko babi. Se peno pesi biso posa. E a posa te, ata motuka, soke tamore tamboli, kota station, che sens, leka. Merci et bon à Londres. Nous allons continuer sur ce divin. Nous allons salon la bande de Konabi sur la base. Mariam Amba na Gildim Mambote. Vous continuez au Kamba salon Malamu. Vous salaban Amboka salon Suki Kitoko. Na vous salite Ali Nozele pe na kati ya Londres. Merci na trop na ba soutien na yo. Na koti mwa muke na Paris pour la copesa longonya na Karine Kaya
la sœur de Tony le Prince, Karine Kaya. Merci naba kol na yo kol oyo to benga ngo na anglais mais na français bino bengi appel tope na lingala oyo ya biso to bengi kobenga. Merci à trop na Karine Kaya. Tony le Prince toujours zalaka wana pona ko soutenir pe Karine po ye pas soutenir na biso ba ça c'est pas ali cousine na yo. Ladin Souka et Jeannette Itafa, Babotia, Sandra Itafa, Yayana, Genoa, merci à trop. Fiston Masila, Ndoi Nangai Bandeko, Ngai Zaka, Fiston Mafinga. Bon, mitou n'y samara po anini. Koluka, ko, ça y est, vrai nom, avant bozo numéro, boi dimbi samoke, avant bozo numéro, bozo non, vrai nom. Ça y est, Mafinga. Ça c'est ma finga, comme on n'a pas cité au quelqu'un en agence. Ça c'est ma finga, numéro n'a pas besoin de la souka. N'est pas que babique, pourquoi mon bête à babique, boy, vous êtes un numéro caramingité. Na bossant de fiston ma sila ndoi n'a pas moko, merci à trop pour n'aïe, yazali ma sila n'a pas ma finga. Serge Moulosso, chanteur de charme, nakati à Paris, merci à trop, continuez toujours que la chanteur de charme pour n'a pas se payer ça. Tout basé ko yoka musique na yo. Anis Kanda, Maëlle de Lille et Jersey Ilangala de Lille, merci à trop. Mokondi à Bordeaux, Gigo Kaila, Sagaloso. Yo, comment peut-ce que Kanda? Au commencement de mon tour, na sala na western nyon, Sagaloso. Ça y est, c'est une des choses na a godo daka na western nyon, a do da boue, tu, baka join. Amoni 100 dollars adodi. Amoni 200 dollars adodi. Merci nao toujours na ba act aux ans la paya nde ko nao sai sai gigo kaila mokondi ya Bordeaux. Na l'équipe bango na kati Hollande na Rotterdam Scramwell motema ya mer Titi Scram. Merci à trop. Kulutu na ngai rombo ndukumi ya mobali ya mer Rosette Mechola. Boza la toujours na libala wana bo bate ya libala wana libala bana lemba bino mo bobi kote bo bandaka na lemba terminis wana bozo zera bino taxi a victoire otali mama tali yo ofini elisu akota na taxi bo yelisusu akoko kitana rebe pokitina ye libala momba ya mwana tina ndele robo za na poto ndamba pambola mama Michola mundele Seba. Seba ndeko nangaza na Paris. Seba, merci à trop le monde na papa nangai Seba. Seba, yo zani moto za kosala na izine monene ya Peugeot na Melouzo wana motema ya Jennifer Miezi. Jennifer, tant papa ki na mosala tikala na ndako. Sala mosala kitoko, papa za ko apprécier ako ko apprécier yo pamba to zani mosi oyo baloba linzanza libongi na la langi. E bongo, soki na longwe na papa na msoza na Paris, na kokende siko na mboka Suède, pesa na opesa mbote na Odon Osongo mbote na yona musika, na Angola, na repete lisusu, papa na ngai Machuda Mandangi, merci ya tro, pesa na ngai pe mbote na kulutu na yo, Sherif Mandangi, bosimba ngai, botika ngai te, nazali koko ya bochelo boko, Nzambe asungi na dembele na mosapi. Boba kisharoboko mosusu, bobe ndangai. Merci nabino, na ndenge bozali kosunga. Mwana nabino, ndeko nabino, sari shai, sai sai. Kulutu nangai Roger Ubite. Ah, kulutu nangai Roger Ubite. Nana bosa nino na kata Rosentelville, na Afrique du Sud. Ah, plein de bonnes manières. Et loba JB, piana. Mokulu, ndenge abenga kulutu, ndeko nangai, frère nangai, dede geno. En tout cas, merci. Na bosanite, papa nangai, dede geno, merci, ndenge, ozali kosunga, ça essaye. Biso l'organise plein de bonnes manières, ango pa na yo, ezaka pona ba jibe, ba kofi, ba wera, nzoka biso pe ba sa essaye, ki plein de bonnes manières na yo, ezo continue. Merci na ba kei wana. Petit nangai, diva gigolo. Merci na yo petit na ngai pour vous aller kosala makamba bien vous au kosala makamba bien pe mena veno sai sai nati lokole na kisasa kolembate lobela bayoka beta lokole bandima basepela
maman nga yi neli bomei na mikini na poto maman nga neli bomei oyazali mama ya mwana biso Laetitia Mukulayangi bongo na bozali papa nete Olivier na pesi epe mbote et bongo pona kosukisa bandeko pobo mona nga yi boye na telema yi liboso anzete te na telema yi liboso libanga te na telema yi liboso ya papa na biso oyazali kosala ba image ya kitoko na jobu en tout cas ye soki botali ba image ebele to na bakutu mingi te bolwaka ba clip onyo se salama na jobur botanga nana saraka bokomona kombo eza bongo papa na biso vena mambumina oyo hein soka sisi ko filme azra pe na beso ba bende na lito ete ba tie mo lisala soso achape mo bongo mosala wana mama na biso nana merci mama na biso nana mambumina na mosala nzali ko sala e bongo papa na biso vena simbi montage asimbi ba image mais ape na bandeko ba sungaka e pona misale le kimingi mais yo zali ko travailler trop e sana ba marché bele pe ba marché to sa mangala bo na jobura ba église banini kutu mais c'est McDonald's auto ko bing sa e ta ba zali ko sala ko mi sa McDo mo susu ya sika parce que femme mo susu ya McDo ye mo takene ko filmer ango pona eleka e bongo na pesi longo na papa na biso ko sungaka pe papa na biso vena mambumina e yo ka kombo Eh na kombo na oba na ngobie vena mino yo sala ngelenge mambumina bongo mama na biso pe mambumina bongo bana pe ba mambumina donc kitoko ya trop JP Malunda na ndenge ozali kosunga pe papa na biso vena pona mosala ekende liboso frère na biso Thierry Mousman kana mingi te mwana na baza mingi te bato bele bazotu na Mousman ngone nani ba bom kretien yo sekobima mikolo soko Monica Akombo, Ofre, Thierry, Mousman, Yokae. Soko bongo mote mate, bengangai. Alors, biki na bino bozoki, elingi sko esala musala, biki pe bale komitu na yango bozula ki ngai nini. Papi atuni, atuka, papa na ngai diki nwa ni numero ya ngoyo, papa na ngai machuda manangi, bino batu nyoso na tangi bakombo, bosepeli, boyoki kameme kende kwa mino azali kokanisa bino, aze engrate, na masoro bosoro laki, oya yoki kombo na ete, na ilo kota mchuzo, mais ben ma keba keta mususu pour après mususu ba ko benga so iko mona loko yeba ke se ko benga na te panda ke na zara iko bongisa eloko numero na nga zali bongo bina batu bozana mboka libanda code o ya mboka na mseza ka bongo 00243 e bongo so ko longoni code 00243 ou est-ce qu'on a numero na nga numero le plus facile du monde numero wana elikata lipa na kotanga ngo na facilité et ça bongo 99 98 27 1500 na bandera bi ke seulement raté 00243 9 98 27 1500 donc 15 00 1500 15 00 donc 27 15 00 9 98 27 15 00 merci tokutani bongo na album ezali koya eri yango naza deja sous na studio na prepare siko damage wana zalaki tokute merci bye bye au revoir na pesi bino nyonso merci ba bisou merci Papa Wemba ekuma ni shungu Wembajo. Tofanda ki nabiso kalme na miziki nabiso. Weko tumo na pota ya akustiki. Taranga peti na ona peti akustiki pona kosepesa diriki nwani. Chelanga ba pwenko. Ah, peti meka kaka. Somo kumbali kambangoa. Masamba kinwani na kulutu edon zoloko. Yediki nwani. Service Visa est votre agence de voyage qui vous présente plusieurs façons de voyager sans difficulté et offre plusieurs promotions. Concernant de venir travailler au Canada ou aux États-Unis, c'est-à-dire vous trouver du boulot à partir du pays, nous avons des propositions et promotions cool à vous offrir. Si vous cherchez une invitation personnalisée, faire les études ou voulez-vous participer à une conférence ou événement, nous sommes là pour vous aider. Qu'est-ce que vous attendez? Essayez-nous. Pour plus d'informations, contactez-nous au Canada 780-710-0983. En Afrique, précisément au Congo, 243 89
36 55 550. RDC Imo et Construction est le leader en services de construction en RD Congo. Sur le service que nous faisons, nous commençons d'abord dans la planification de vos projets, la fondation et jusqu'à la finition du projet. Nous sommes spécialisés dans tous les projets commerciaux, industriels et résidentiels. Tous nos projets sont faits avec les meilleurs équipements, les meilleurs personnels disponibles, tout en répondant aux normes et aux spécifications strictes de l'industrie d'aujourd'hui. Nous pouvons gérer n'importe quel projet, grand comme petit. Et si vous vivez à l'extérieur du pays et que vous avez le projet de construire et que vous n'avez personne à qui le confier, faites confiance à RDC Imo et Construction parce que nous savons que la compétence et l'excellence sont indissociables. C'est pourquoi nous nous entourons de collaborateurs, de fournisseurs et de travailleurs solides, honnêtes, compétents et avec une nouvelle façon de faire les choses pour accomplir vos besoins. Sans oublier notre service immobilier pour le client qui veut acheter, vendre ou louer une maison. Pour plus d'informations, contactez-nous au Kinshasa 243 82 90 07 782, au Canada 780 710 0983. Site web www.rdcimmobilier.info. RDC Imo et Construction. L'avenir se construit.